Kombo na yo ilunga nanga. Kombo na yo ilunga. Kombo na yo ilunga nanga. Kombo na yo ilunga. Kombo na yo ilunga. Kombo na yo ilunga. Yesu. Kombo na yo ilunga. Kombo na yo ilunga. Kombo na yo ilunga. Yesu. Kombo na yo solution nanga. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution nanga. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Yesu. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Yesu. Kombo na yo makasi nanga. Kombo na yo makasi. Kombo na yo makasi nanga. Kombo na yo makasi. Kombo na yo makasi. Kombo na yo makasi. Yesu. Kombo na yo makasi. Kombo na yo makasi. Kombo na yo makasi. Yesu. Ton nom me donné la paix, Jésus. Ton nom me donné la paix. Ton nom me donné la paix, Jésus. Ton nom me donné la paix. Ton nom me donné la paix. Ton nom me donné la paix, Jésus. Ton nom me donné la paix. Ton nom me donné la paix. Ton nom me donné la paix, Jésus. Ton nom me donné la joie, Jésus. Ton nom me donné la joie. Ton nom me donné la joie, Jésus. Ton nom me donné la joie. Ton nom me donné la joie. Ton nom me donné la joie, Jésus. Ton nom me donné la joie. Ton nom me donné la joie. Ton nom me donné la joie, Jésus. Pourquoi ne pas t'élever, Jésus? Pourquoi ne pas t'élever? Pourquoi ne pas t'élever, Jésus? Pourquoi ne pas t'élever? Pourquoi ne pas t'élever? Pourquoi ne pas t'élever, Jésus? Pourquoi ne pas t'élever? Pourquoi ne pas t'élever? Pourquoi ne pas t'élever, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer? Et pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer? Et pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Ngai namona yo, Yesu namona yo. Namona yo, Yesu namona yo. Ngai na simba yo, Yesu na simba yo. Ngai na simba yo, Yesu na simba. Oh, na yakokani na yo. Hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah. Hallelujah, kombona Yesu kuma. Yakokani na yo. Hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah. Alléluia, comme bon Yesu kumama. Le roi des rois, Jésus est le roi des rois. Le roi des rois, Jésus le roi des rois. Le pain de vie, Jésus est le pain de vie. Le pain de vie, Jésus le pain de Nana kokanina yo. Alléluia, alléluia, amen. Alléluia, alléluia, comme bon Yesu kum. Nana kokanina yo. Alléluia, alléluia, amen. Alléluia,
Alléluia, Kombona Yesekum. Alléluia, Hosanna, Alléluia, Nanaya, Alléluia, Nanaya, Alléluia, Nanaya, Alléluia, Nanaya, Alléluia, Nanaya, Alléluia, Toyembelio, Alléluia, Tongo, Alléluia, Hosanna, Yahweh, Kembo, Alléluia, Alléluia, Nanaya, Alléluia, Nanaya, Alléluia, Sungama bota, Alléluia, Welelio, Alléluia, Kito sala, Alléluia, Natongo, Alléluia, Hosanna, Yahweh, Kembo, Alléluia, Alléluia, Nanaya, Alléluia, Nanaya, Alléluia, Nanaya, Alléluia, Nanaya, Alléluia, Mosunga kokam, Alléluia, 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 Hosanna, Yahweh, Kembo, Alléluia, Alléluia, Nanaya, Alléluia, Velelio, Alléluia, Sanjolio, Alléluia, Nanaya, Alléluia, Onatonga, Alléluia, Alléluia. Merci le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le Dieu qui vit au siècle des siècles. Merci Seigneur, encore une fois de plus, un jour de plus dans ma vie, que toute la gloire te revienne, que tout l'honneur te revienne. En toi il n'y a ni changement, ni ombre de variation. Merci Seigneur notre Dieu, toi qui es, qui était et qui va bientôt venir. Le Tout-Puissant, le Roi de rois, le Seigneur de seigneurs, et lui qui a créé le ciel, la terre et les sources d'eau. Alléluia, sois loué ce matin. Apa kombo na yo kumama, na tomboli kombo na yo, na motema nanga, na tomboli kombo na yo, na ndaku nanga, na tomboli kombo na yo, na ministère o, na tomboli kombo na yo, apa na ba réseaux sociaux nanga yoso. Que toute la gloire te revienne. Tongo o, apam bien-aimé dans le Seigneur. O komisaye na tongo alelo. Yaya tale bele, to bota mana bango, to kola na bango, dans susu ba bota biso, bazalaka susu invité. Yaya soki, soki to zali na invité na tongo alelo, zali pete yende mutu alingi. Tongo malamo bien-aimé dans le Seigneur. Bénissons-le. Alléluia, qui ne te craindrait, Seigneur. Et Seigneur notre Dieu, c'est à toi, Seigneur, que la crainte est due. Car parmi les sages des nations et dans tout le royaume, nul n'est semblable à toi, nul n'est semblable à notre Dieu. Alléluia, l'incomparable, l'infaillible, Azali omnipotent, Azali omniprésent, Azali omniscient, Aebignoso. Alléluia, azananguya koleka, azabisika nyoso o mame mama. Alléluia, talanzambe na yo, na mama wiso tozali kosambela a. Baye bazali na Afrique, azana bango. Baye bazali na Amérique, azana bango. Baye bazali partout dans le monde, azana bango. En même temps, azape na lola, zambe oyo, azali kosala ba réunion kuna na lola. Alléluia, azali partout au même moment. Il est merveilleux notre Dieu. Tout a été créé par toi et pour toi. Yango to commission, papa na commission pour na kobatela. Ozali kobatela ngai papa. Na papa na souffle de vie. Alléluia, merci Seigneur. On a grâce na yo, na tongo alléluia. Tongo malamu, commission zombe, et zombe munene. Wasala, ezali komonana, ezali komonana te. Asala banyama na zamba, asala bambisi na mai. Alléluia, nyonso wana. Asalango na liloba na ye, aloba kaka liloba, yango nyonso tozomona lelo ezali koexiste, sauf kaka ngai moto, asala ngai na maboko na ye. Alléluia, bien-aimé ton le Seigneur, tozo kumisa ye, mon santo na lola, eliki abasanto, eliki ananga, papa, zambo oyo bateli biso, mbula oyo utikoleka, 2021, papa bateli biso susu na mbula oyo, Omitiki e paina yo na tongo alelo elemeto zotika mbula reste ya mbula oetikali o na maboko na nzombe to bandi mbula sika ndekolanga tozwa possession ya 2022. Alléluia, ezali kozwa possession ya 2022. Alléluia, nde zambe nanga opesa ngai 2022 nanga
Alléluia. Ozo possession 2022. Papa 2022. Oh, sala ya kokamba. Na bomo ilanga. Sala ya minene. Na bomo ilanga. Sala mo bateli nanga. Alléluia. Nzambe tata. Gloire na yo se manifester. Papa to bondelete. Ezali aneya. Ya faveur ya nzambe papa. Faveur na yo efuluka kati na bomo nanga. Grâce na yo efuluka na bomo nanga. Alléluia. Nzambe tata. Oh batelanga, oh batela banananga, oh batela libota nanga. 2022, oh papa, mais à la année extraordinaire, mais à la année exceptionnelle. Manifeste ta gloire, fais-nous voir ta gloire, Seigneur, que ton règne vienne en 2022, oh papa, oh règne katinanga, oh règne katina vie nanga, papa, oh règne, Seigneur notre Dieu. Papa 2022, oh Seigneur notre Dieu, oh soit contrôle ya année aux zombies. Alléluia, nyonso na soit quitté na 2021, papa, na soit yango na 2022. Alléluia, tongo, alléluia, tout ça na mystère ya tongo, tongo, maman, tu as qu'à invoquer zombie, tu as qu'à ko adorer zombie, pe ko glisser ma doléance na biso, et pas dans zombie, ma requête na biso, et pas dans zombie. Papa, santé nanga, papa, namona loboko na yo, namona gloire na yo, na 2022, oh papa, et ça la différence na 2022, papa, alléluia, semble nanga, ne konanga bondelete, et le balana banda kozela, na 2021, et a quitté mes 2022, oh la ta voile de konanga, alléluia, alléluia, tu es là, et na tongo, alléluia, tombo la élevé. Il est digne d'être élevé, il est digne d'être exalté, papa. Na mona bana nangai, na baza na sécurité, na protection na yo. Na mona bana nangai ko progresser, papa na déclarer l'excellence pour la bana nangai et pour la vie nangai. Alléluia, gloire na yo emolisama. Fais-nous voir ta gloire, Seigneur, cette année. Alléluia, Zombe Tata. Et Morimo Santo, nous sommes soit contrôle à Nyoso. Na 2022, oh, alléluia, soit contrôle à Nyoso. Oh, nom puissant de Jésus. Yaya, na Tongo, Bayaka quoi adorer il siège au milieu de louanges de son peuple. Il cherche des adorateurs et de vrais, c'est qu'il les cherche. Alléluia. C'est que le Seigneur cherche. Il cherche des adorateurs et de vrais. Oh, dans la mutu, oh, kolamukaka. Tongo nyonso, kona koya kokumisa. Nzambe, nekolanga kozanga te, na appel ya tongo. Kozanga te. Et les amis, moment où le Seigneur vient se présenter. Ésaïe 64, verset 6. Alléluia, kutuke azomona mutute, mais mutuana isalayo, mutuana isalanga, et to luka yote, nekolanga lamukaka, et bondela na tongo, tongo isali mystère ya tongo, et ses bontés se renouvellent le matin, alléluia, pour nous les hommes, bonté nae, isali ko se renouvelle, tango nyonso, et nekolanga, alléluia, que toute la gloire te revienne, Seigneur, nous avons ainsi prié, amen, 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 amen. Gloire soit rendue à notre Dieu ce matin. Zambo à la Moussionanga, Zambo à Pessio Makasi, Ndekonanga, Ozali Koya Koleksa, Tango à Pambate, Okomona Ndenge Finayo, Ndenge Eko changé. Yango de Toyaka Tongo Nyoso, Toya Tongo Nyoso, Ndekonanga, Alléluia. Natongo Alléluia, bien-aimé, Namiko, Ezali, Moté Philippe, de Azali Kokamba, on a prié. Yaya, Kozalate, que Tolandela, Yote, mais Tongo Nyoso Yaka, Okutana non Zambenayo, tout en fosse tout le monde a été bavina, biso, ko changé, Ndekonanga, Yango, Ndekonanga, Tikete, Kombo dans Zambe, et Kumama, Natongo Alléluia, au nom puissant de Jésus. Alléluia, Alléluia. Encore une fois, Bande Kunanga, shalom, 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 na Tongo, Alléluia. Oh, sali choya malamo, onakoya, libo soya, oya sali kolon, PC, Ndekonangai, Tokoki, Kosilisa, Kilte, Ote, Sanke, Totanga, Maloba, nan Zambe, Maloba, na Bomo, et Maloba, o ekole sa âme na yo, ekole sa esprit na yo, petit esprit de moto, ezalaka, na communication dans Zambé, et la connexion dans Zambé. Ndekonanga ceux qui esprit ezali koliate, ceux qui osali akokonda, okoki kosala, et le komokote yamalamo, libo son Zambé. Bien-aimé dans le Seigneur,
Tongo Malamu, le moment d'écouter la parole de Dieu. Et car au commencement était la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Sans elle, nyonso oizalina, komonana ezali komonana te, elingaki ezalate, parole wana ezali yemoko tata nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, yango natonga lelo ezali mote Philippe nde mutu akomema yo na parole, tango tokotanga parole et tokozonga et toclôturer prière na biso toanile nyonso nguna asalaki na butu ya lelo pe to bénir journée na biso ndeko nanga yango de tongo oyo tongo ezali moment malamu ya ko se présenter liboso na Nzambe. Sans plus tarder, bien-aimé dans le Seigneur, tozana mukanda Ésaïe chapitre 1 tokotanga verset 15 na 16. Bien-aimé dans le Seigneur, Ésaïe chapitre 1 verset 15 na 16. Quand vous étendez vos mains, je détourne de vous mes yeux et le Yahweh. La Bible. Quand vous multipliez les prières, je n'écoute pas. Et le Yahweh. La Bible. Vos mains sont pleines de sang. Lavez-vous, purifiez-vous, ôtez de devant mes yeux la méchanceté des actions, de vos actions. Cessez de faire mal. Dans la message Kolo Amemelio, na 2022 Ndekolanga, Azana Posa était en mona que vous changez Ndekolanga. Alors quand vous multipliez et quand vous étendez vos mains, yangotango bon de la la tombo la kamaboko likolo ezali na symbole moko munene kati na molimo yango tango bon de la kata onyoso tozoya na tombo tozoyekola tozo prier mais tozoyekola en même temps la tombo la maboko yango zoka le biki tango botombo la maboko ana batombo la maboko batalaka likolo otali otombo la maboko na likolo ezambe pambolanga zambe pambola pe maboko oyo yango de babonde la kabongo mais tango ke bozali ko sala yango zamba lobi ata bozali ko tombola maboko likolo ngai nazo balusa mis na ngai kote mususu mawa mais soki nzambe ayoki mabonde na biso te ya ezali pasi mingi yango de bozomona tozo vivre kaka bamiette tozo vivre kaka vie ya misère vie ya précarité tozali ko galérer. Et bien-aimé dans le Seigneur, que tes zambes apesi yo mukongo elikoloba apesi mukongo alingi kutu koyoka yote ndekolanga ezali ma mingi ezali malamu te ndekolanga. Quand vous multipliez les prières, je n'écoute pas. Quand vous allez multiplier ma prière, quand vous allez multiplier ma jeûne na bino nazali kunate et le Yahweh. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. À quoi ça sert de prier à Zoyokate de Konanga dans 2022? À le que tout si ton bandit déjà pour tout. Je ne sais bandit. Au moment là, aussi si tu janvier, tu n'es pas bandit boité et comme quand au 15 jours il y a déjà, au 27 jours il y a déjà, au 3 jours il y a déjà, ya. Tant que vous allez multiplier en gros, Seigneur a le but était. Na Zoyokate. 2022 et bandit sous ma multiplication, il y a ma chaîne, il y a ma prière, il y a ma prière en ligne. Bien-aimé dans le Seigneur, Nini, Bisobana Batutozali Kosalate, mais il faut vendre. Oloba, Otala, Zamba le que je n'écoute pas, que on s'est posé la question, est-ce que ma prière nanga, Zambe Azali Koyoka Yango, ou bien Azali Koyoka Yango te? Bonani, si quoi le cola Zanzambe, alors peut service raison. Il y a que Bonani ni Azo Kabisote. Alors dit que vos mains sont pleines de sang. Ma boko est tondi Namakila, c'est une plan spirituel. Ce qui va le dire que Muto Atana Mukili. Ce qui va le dire que Muto, ses mains sont pleines de sang. Donc c'est un criminel. À la criminel, dès que David est tango. Alinga tongela nzambe ndako nzambe atali alobi ke yo te maboko na yo etondi na mokila ezaka expression ya kolakisa ke bacrime ya kolakisa mabe ya motu wana ke yo te maboko na yo ezali propre te
Yaya, est-ce que ma boko na yo na tonga lelo ezali propre ou bien ezali etondi na makila? Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, na yeko culpabiliser yo te, mais yo moko ni pesa réponse. Tina ozamba azali ko pesa mukongo yango wana ke maboko esimbaka nini? Bien-aimé, elikoloba misala maboko na yo, elikoloba vi na maboko ezali yo. Makrime nini osalaka? Yaya crime mosusu ezali bato oyo bazali baenvoûté, azali na ye envoûté. Soki ke diable envoûté yo ndeko na nga, conscience na yo abomaka conscience. Yango moto azosala n'importe quoi, azomona yango normal. Tu blesses les gens, tu trouves normal. Tu es impoli, tu trouves que normal, non? Ngai nazalaka na ngai kaka bongo. Yaya 2022 bondela ke conscience na yo esala, conscience na yo ezala pure. Conscience na yo ndeko na nga. Bato mingi bazali envoûté yango nde tango ke conscience ezosala te. Soki asali lisumu azomona yango normal, mais mutu azali ya nzambe. Yaya soki osumuki okozala na kimia te, okomona ondire ke likolo ekoyeli yo. Bana nzambe bozali wana nani boexperimenta yango te. Ozotambola ondire ke kote nyonso ozotambola ondire mutu alandaka yo. Yaya soki olingi osala likambo surtout soki ke osi osala yango ozala na kimia te. Mais yo lokola ke oza ya nzambe te, ndimela Yesu na bomoi na yo 2022 na zongeli yo lisusu ndekolanga soki ke nano ondimela Yesu te, yamba Yesu na vi na yo. Yesu azala vi na yo, Yesu akamba yo, Yesu atangisa bomoi na yo. Ochange maboko etondi na makila. En tant que nzambe asuki wana teke azali atadisi biso mabe na biso. Non, alobi ke na verset 16, lavez-vous, purifiez-vous, ôtez de devant mes yeux la méchanceté de vos actions, mansumo, mabe na bino, méchanceté, ya motema mabe na bino. Tala ndenge tokoma komisala mabe, et surtout biso batutoyela bamboka oyo poto, tobosani nzambe, tobandi komona kaka ke yo pe tonga. Yo pe mbongo nyonso wana ezala kaka ya yo kaka. Yaya, me bana wana bobota bango bino mibale te. Bavantage nyonso eke epa na yo. Oyebi te ke ozomodire bana wana indirectement. Po ete lokola ke makila wana semence wana euta epa mobali. Ezala mobali, ezala yo mwasi. Yo koko bota mbana yo moko. Mobali akoko bota bana ye moko te. Mwasi mpe akoko bota bana ye moko te. Bosangisa nzoto bobota bana wana. Me baavantage nyonso ezaka epa na yo. Oyebi ke ozomodile nde bana. Papa ya bana wana avantage ezaka epa na ye. Mama ya bana wana avantage ezalaka epa na ye. Nyonso na mutu na yo. Obondela ba méchanceté de vos actions yango wana. Méchanceté motema mabe ya makambo oyo bozosala. Ya misala na bino. Ya motema mabe eleki mingi na poto. Ngai na koya teke na pakola bino bafuta. Yango tala na baeglise. Oh bapesi 40 jours ya che. Na baimpidi. Na bamitema mabe. Nyonso zambe 40 jours ya pamba. Oh uzokufa nzala ya pamba. Ah Seigneur a précisé bien que méchanceté ya ba action na bino. Ozo tonga ndako. Na Afrique mobali ayebite. Ozo tonga ndako na Afrique mwasi ayebite. Maintenant ekomi ya kogene pe 40 jours yaya. Tout ça kana nzambe. Ekomi maseki toni. Tout ça pour ça va mettre on est que boya na 40 jours oh année 2022 oh année ya élévation. Yo allez élever. Nzambe na mtu azolo banga ite. Mala zana ngai ka motinda binaye. Nazolo bakaka maloba ola lobi. Na maloba na yo tozota. Action. Action na yo ya 2022 échanger. Yaya. Oyo kanaka tena bato koma impoli na famille. Okoma
lokola yo mutoya poto bango kutu na Afrique balekisi nalaki nano na Afrique nazo solola namona ndeko nanga moko ayebi te ke no mikrose telefone ezo batongo kutu bato Afrique penza eyokana na yoka yango na kata téléphone bato Afrique penza. Bien-aimés dans le Seigneur, tout dans le respect na batu, tout dans le motema malamu, tout bongisa, lavez-vous, purifiez-vous, ezali ke obima, olonga na masumu, olonga na mabe, pete omona nzambe, asala na bombo na yo dekolanga, ane oyo, ceux qui ont changé te, Seigneur ye alobi ke, cessez de faire le mal. Appelle ensemble à ton lelo yango, yake totika kosala mabe ba action na yo ezali ya ndenge nini na miso nzambe na tongo lelo na année 2022 ce que olingi omona ochangé action misala na yo échangé elobeli na yo échangé elateli na yo échangé action mpe ya kolata tika kolakisa mabele na yo libanda tolo na yo oza mwana nzambe oza mosantu tambola na vi ya kosanctifie nzoto na yo po ete ozali jeune frère po ete mode ezali ke bolakisa tolo okomi tolo à demi nu bien-aimé dans le Seigneur tala na page Facebook na yo tala na Facebook na tala ba photo bo posta yaya wana nde nzambe ayoka yo action na yo ezali ndenge koyina na ekoti na baeglise bapoison ekoti na kati ya eglise nzambe ayoka balabala moko 25 église olie ke bofusione yango bosala 2-3 église ya makasi nyonso wana mitema mabe vos actions ntongo lelo ezali mpona baaction action na yo eza ndenge nini yaya bondela mpona délivrance ya conscience na yo peut-être diable aboma conscience ya bato ebele tu blesses les gens tu trouves ça normal alléluia tu es impoli tu trouves ça normal non alléluia awa ngai na ye na ministère yake obongisa relation na yo ma ebonga na nzambe yango soki ebongi te tala yango na verset 15 wana place toba alobi ke ntango bozotombola maboko na bino likolo wana ngai nzambe napesi moko tozobondola mpo nani ozolekisa na yo ntango pamba quand vous multipliez vos prières baprier bomultiplie oyo ya 0 oyo ya elbon oyo bachaine bozomultiplie bomultiplie na bino alobi ke je n'écoute pas moi Dieu je n'écoute pas sikoyo soki nzambe azali koyoka te sikoyo nani akoyanola yo vivre kaka na bamiete bundana kaka na ndenge na yo soki bakoya kofina yo moto akokotela yo eli koloba couverture spirituelle eza te yaya mabe baction na biso mabe elongolaka couverture spirituelle oza na protection ata moko te bademon soki balingi basala yo mabe bakosala yo mabe moto akokotela yo aza te bandoki yo bauti na tiela soki baye bakomona ti adresse place ozali mais soki oza na couverture spirituelle yaya bakoya bakoti na balabala wana babaluki bakoya bakutu te ndenge bakomi 4 etongo elingi eta balingaka te ke tongo etanda bango bazongi basi basala yango combien de fois basi babeta bambasu combien de fois mais ezwaka yo te mpona nini couverture spirituelle mais soki ezangi yaya tala ndenge okomi kobelabela tala lelo problème lobi problème yaya diable akokoya kolakisa yo motu na ser po ete oza na couverture te oza na protection te nyonso mpona lokuma ensemble tokozongela kaka bamate ya boye ane po ete obonga ngai nazala mposa na mona obonga ntango seigneur alobi boye eli koloba ke aza na mposa amona yo obonga aza na mposa amona ete makambo ekokende bien yango bozomona tozoprivilégie mingi parole de Dieu tokoya te kaka totya ebelebele kaka ya bapriere soki toyeba mpona nini tozobondela mpona nini tozozwa bareponse te seigneur yeyo moto alobi
Merci Seigneur pour ta parole. Quelques dizaines de minutes auto qui parole na yo. Ya et ça dit que à 20 minutes te ya koyoka exhortation oyo yango esunga yo o changer mutu ada mutu soki oyoki ekoti ke oluka o améliorer o changer. Les appels nature ya batumi balingaka ko améliorer te. Soki ke assez amoni problème bon etika nango kala bon mais Luka était au améliorer de temps en temps. Ke na salani pour ensemble na ngai. Qu'est-ce que je peux améliorer? Qu'est-ce qui est mauvais? Seigneur, conscience, dans la prière, il y a conscience, bon tous les jours. Moko ya ba arna au diable à ça la kamwana que aye envoûté mutu, envoûtement. Ceux qui osent envoûter, au vandi na pité, aux hommes en tout normal. Mais ceux qui osent aller envoûter, ha, pour mon moteur la yon de kobeta. Que non, libale au président, vous balez au Fabalanga, il faut que vous ça comme la famille. Au nom de Jésus. Merci Seigneur pour ta parole ce matin. Yahweh, la mitiki na maboko na yo. Papa, conscience na ngai esala. Purifie-moi Seigneur par le sang précieux, le sang de l'agneau de Dieu. Et Papa na ngai na beleme pa ila yo na tongwa lelo. Alléluia, Zambé Tata, la lingite que conscience nanga ezala pourri. Alingi ete purifier conscience nanga. Alléluia. Na pas de conscience ya masumu, ya mabeno ezali kati nanga. Papa pesa makasi ya ko améliorer. Ya ko bongisa na yo ba action nanga ezala malamu liboso na yo. Alobi que cessez de faire le mal. Cessez de faire le mal. Bien-aimés dans le Seigneur, Yango appelle ensemble. Natonga lelo, totika kosala mabe, totika kosala mabe, yaya tika kosala mabe, tika motema mabe, tika kinumba, tika mabe, yango de mamboko na yo, etondi na makila. Seigneur, anatomboli mamboko na ngai likolo, natonga lelo, nabeleli makila, ya Yesu Masia. Et purifier ma boko oyo, et sanctifier ma boko oyo, et bénir ma boko oyo, nyonso na kosima et pambolama, au nom puissant de Jésus. Tongo alelo papa, na mitike epai na yo, na pesi nyonso epai na yo. Merci pour ta parole. Yaya matoi na yo eyoka, elobi Yahweh, na tongo alelo, rechercher, alléluia, ya kosala makamalamu. Alléluia. Alléluia. Le but que ôtez devant mes yeux la méchanceté de vos actions. Yebisa mobali na yo. Ofandi. Ya papa limbisanga. Na mandako sala ngoboy. Tanto mandako yoka na bien te wana. Mena tonga ndako. Ya biloko ya mosi na mbali ezali. Mosi. 1 plus 1 égale 1. Yo okomi 2. Ndegeli. Donc tant aux autres tonga ndako na eza ya yo. Eza ya mobali te. Eza ya yo, eza ya mwasi te. Oh ya. Bola lipeni mbetu boko. Nzambe pe ayoki. Boyebi tata oyo te. Boyebi logiki ya tata oyo te. Boyebi te ya. Yango bozwa na bino kaka ndenge mutu nyonso akozwa mokili. Mais la main de Dieu ezali alali tata ya justice. La justice et l'équité sont la base de son trône. Avant d'akakiti na yo kombo na ye. Kombo nango ezalaka justice na équité. Siko yo oya na injustice zamba yoka yo. Alléluia. Bobo tabana wana bino mibale. Action na yo mabe, avantage koma kaka nyonso kaka yoka. Ngai mutu na mema bango na libumu 9 mois. Ya mais semence ute pa na yo te. E yo pero ngai mukolo semence mais yo mokoko okoka kona na semence. Masaba tu as mango 9 mois. Ya. Totika kowelana. Totika makamabe. Zambe akosala. Azana potango adali ko reprocher biso po azana susi na biso po ete amona obonga. Oko bonga te soki obongisi te la masina yo na mobali na yo. Bien-aimé dans le Seigneur. Mikitisa aspect mususu ya mwana.
ya ke respect ezate mateya oyo yaya nakozongela yango kaka nabanda kozongela yango po ete tobonga sur le plan pratique yango nde a biso tokobanda koloba kaka makambo ndenge ezosalema na vie ya teke oyo ya milimo le Seigneur va s'en charger de ces milimo là alléluia azanzambe Père de gloire tobandi kotika journée na biso na maboko na Nzambe Père de gloire batela biso Papa nyonso esalemi na butu ya lelo au nom puissant de Jésus azali kokondane yango azali koefase yango alléluia nakondane nyonso au nom puissant de Jésus et papa gloire na yo emonisama alléluia Nzambe tata bandoto mabe nyonso na efase yango na makila na Yesu alléluia ndoto mabe nyonso ekokisama te papa kaka mokano na yo kaka kaka bandoto na yo nde ekokisama au nom puissant de Jésus Père de gloire tikete journée oyo alléluia baplan nyonso ya diable na prophétiser moto na yo etumba baplan nyonso ya diable au nom suprême de Jésus-Christ alléluia Nzambe langa alléluia batanta nyonso oyo nyonso monguna asa abongisi na butu ya lelo yaya mamakambo ebele oyo esalamaka na moi ezali oyo ke bakangi yango deja na butu yango loboko na yo ébroyé ébrisé nyonso oyo monguna sasali Père de gloire, n'est-il pas écrit que la main de l'Éternel est élevée et que sa main manifeste sa puissance? Papa, déjouer batanta nyonso contre bomo nanga, contre bana nanga, contre mobali nanga, contre mwasi nanga, contre famille nanga. Papa, nyonso monde éternel, et si bongisi, et salemate, au nom puissant de Jésus-Christ, et kaka volonté na yo. N'est-il pas écrit que c'est la journée que tu as faite? Qu'elle soit pour nous une journée d'allégresse, une journée de joie, une journée de lumière, une journée de protection et de sécurité. Alléluia. Une journée, alléluia, d'adoration et de méditation. Une journée de recueillement. Alléluia. Journée, oh papa, journée de gloire. Manifeste-nous ta gloire, Seigneur. Au monde à mon ennemi. Pendant cette journée, et journée à ma solution, à ma problème na biso, alléluia, Nzambe tata, journée à kozonga epai na yo, et le bien teto sokola maboko, journée oyo papa, conscience nanga esala, alléluia, Nzambe délivrer conscience nanga, et yaya soki oza na conscience oyo eza normal, yaya en tant que moi na Nzambe okoko sala makambo mabe te. Okosala likamabe omoni ke esuyo omona blessé motu osengi pardon motu mobimba osengaka pardon te ndeko nanga yango nde journée oyo papa conscience nanga esala nabanda mpe kosenga pardon au nom puissant de Jésus alléluia que le Seigneur Dieu tout-puissant vous bénisse et vous garde qu'il fasse lui sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce en abondance et qu'il vous accorde sa faveur en abondance. Alléluia. A purifier conscience na yo. Alléluia. A sokola maboko na yo. E munoko oyo. E toko ya pena mateya munoko. Kaka munoko moko. E binini ebi makala munoko na yo. Ma mauvaise action yangwana. Alléluia. Que cessez de faire le mal. Alléluia. Nzambe tata mabe ezala na tante na ngai te papa. Mabe ezala mosika na ngai. Démon esprit nyonso oyo bazali komema ngai na masumu au nom de Jésus mosika na nga. Alléluia. Que le Seigneur tourne le regard vers vous, qu'il vous donne tout ce dont vous avez besoin, et pour la vie, et pour la piété, au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Que les yeux de l'Éternel qui parcourent toute la terre délocalisent ce matin. Et longola yo na ba mauvaises actions. Puissance en Nzambe na ngai longola yo na ba action ya mabe osalaka wana. Alongola yo na motema mabe, alongola yo na lokoso, na moyibi, na lokuta. Ba mauvaises actions yango wana. Lokuta eleki. Papa, longola peuple na yo na lokuta. Alléluia. Justice na yo régner kati ya peuple na yo. Car il est écrit que la justice et l'équité sont la base de ton trône. Alléluia. Justice nous a accompagné, peuple de Dieu.
ma bonnes actions et accompagner le peuple de Dieu. Mitema malamu et accompagner le peuple de Dieu. Au nom de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Acclamons le Seigneur. Il est digne de t'acclamer ce matin. Il est là. Il est avec nous. Alléluia. Tango tozo tombola maboko. Azopesa mukongo. Hey, yaya, ezali mawa. Alléluia. Alléluia. Tozo multiplier ma prière. Alléluia. Nazo kate. Yaya. Sala tout était nzamba ayoka ba prière na yo. Il est le Dieu qui sonde le rein et le cœur. Atana oyo bombi na motema wana ayebi. Ata o manifestaka te ke no olinga mobali wana te. Ayebi ke olinga kayete ayebi. Yango changer ndeko nanga. Ce qui a changé, wana de okomona nzambe akosala. Tongo nyonso bien-aimé dans le Seigneur, tozalaka du lundi au vendredi. Na mystère ya tongo. Yango nde tozoka ba makambo ya boye na mystère ya tongo po tobongisa. Yango nde kozanga te tango tobongisi to bénir journée na biso to annuler oyo nyonso mongo na sali ya wana journée na yo ezala pepele. Mais il y a samedi na dimanche mystère ya tongo ezalaka na 5h30 ba eri tozopesa ezali ya Bruxelles ezali pays ya Paris bandeko na ba pays misusu otala ndenge ni différence nini obozaka nango na Paris na Bruxelles. Bien-aimé dans le Seigneur, pourquoi nyonso pe tozaka na prière agressive du soir yaka opreparaka butu pete olala malam makambo ya ba cauchemar ya ba fin de nuit au nom de Jésus esila makambo wana ya kosote na se ya pongi esila po ete tobanda koyeba te ndenge nini tokokobondela avant ya kokende kolala. Yango yaka pe tango tozali ensemble Zamba atindaka force ya ndenge mosusu Zamba atindaka bénédiction ya ndenge mosusu au nom puissant de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur, dimanche nyonso nangonga 17h yaka oyekola maloba na nzambe yango nde 17h wana et à Paris et puis à Bruxelles. Bien-aimé dans le Seigneur, mais tous les mercredis il y a 21h toujours tozalaka na culte spécial pour na bana na biso et tout le monde a avenir meilleur ya bana o ya biso. Bien-aimé dans le Seigneur, ya mwana ba communiquer tout ça nango soki na no s'abonner na yo de konanga pour na ko soutenir œuvre o et puis beau commenter, beau liker, beau partager na ba Facebook na bino na ba réseaux sociaux na bino yango nde tango ko salela nzambe bongo nzambe pe akokota makambo na yo ndeko nanga eba pona contact na se awa na description okokuta ba contact na biso nyonso ezali pe ba numéro ya compte bancaire pour être au soutenir l'œuvre de Dieu na finance na yo nzambe akosala tozana pour cette mona était 2022 et la année ya grâce année ya faveur ya nzambe tango zosalela ye yango de akopambola mai na yo akopambola kwanga na yo et Exode 23 25 bien mettant to konwana to komina suka to kutani susu mukolo alobi na mystère ya tongo to ya koyoka makambo to ya koinvoka kombo nzambe na tongo au nom puissant de Jésus. Amen, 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 amen.